mingi tozoni nga kobala eza kobala te eza baposa ya nzoto même église ekaboli bato bato ya mbongo privilège babola bozonga na se moto ya mbongo atayebi place auti takosaka namonaki ange bakondimele mbango mpo bamoni budget mpa na ye bebe akobonza na berso ye yeyo okoyeba boti église na mankabi. Étoile 103 Télévision, Étoile 103 TV, bonjour, bonsoir, chers internautes de partout dans le monde. Encore une fois, encore merci. La compote vous passe avec Étoile 103 TV. Merci encore, mon cordon de Doumazi. Merci à mon équipe technique d'Aolé. Merci à toi, mamie Anne, je suis depuis Paris, je te salue. Yves Mandung, je te salue. Papy et Folle, le boss de Belgique, moi je te salue. Oui, et Folle, je vous salue. Deborah Tombe, la dose nique de quelqu'un. Philo Mangoué, je vous salue. Bébé Tatougoulou, Belzi Tombe, Daniela la patronne avait dit que qui nous parle à l'eau, je ne suis pas seul sur mon plateau. Je suis avec le pasteur John, l'homme de Toli, avait dit que non, pas ça. Pour continuer sur la peine, orientation sur Baya et solo, vrai job, ni binomou gratoli, appelé pasteur John, conseil à ma casse et à l'eau, les non, comment faire, comment n'est-ce pas nos coquilles, qu'on bala, moi si nous au bala, moi si nous allons naïe, caractère naïe. À travers Pasteur John, nous avons quelques orientations. Et pour moi, c'est bien au bal. Bonjour, Pasteur John. Bonjour. Bonne papa. Très bien, papa. Santé, ça va. Merci. Voilà, chers internautes, nous sommes déjà là avec le Pasteur John. Je veux dire que nous allons continuer au sol là. Pasteur John, ma téléspectateur, le lot va tenir un souci le naya. Comment moi, ça m'alarme. Moi, ça m'alarme. Pendant le bal, Je suis un homme qui a été condamné. Berer wana nde koti na bino ebele nde bo pesi confiance lokoy komini mabala njoko ba posa nzoto. E kimi si bino banda ko avant bo kosi ko kota na mabala comme si bo bali bo leli ko saba mariage po bo lata alliance lokoy ba ba lata na ndenga fierté mais bino saka po ba mona bino ki bola bola ti on fierté mabala solo ezate apparence na soko bisa yo kanga très bien. Problème ezo bo ma génération na biso zani yo zo bo ko komasa malamu wapi comment zo bo ko komasa malamu wapi au moment où Oza déjà na ba fiancé 3 4. Vraiment. Et puis obima bima na bango. Vraiment. Bango moni bango ya ko bala te kaka ba o musu so to tsela bango misu mo tana bebi sia baninga. Oyo bima ki na bango bali to tikeli bango bana banane. Oso du ka o bala au ta wapi za lande ndengeni. Pas comprendre. Avant benga ba o wano linga bango apo sakana sakana na bango. Oye ba ki ba critère na ote et logo so bo malelo. Na ba fi oyo ba sakana posa ko bala te ba sakana posa ya mbo ya mbongo. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de perte. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de difficulté. Vous avez un peu de temps. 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 Vous avez un peu de Si vous avez un conseil, vous avez un conseil. Ceux qui ont commis prêté, vous avez un conseil. Si vous avez un conseil, vous avez un conseil. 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 Ce que j'attends à moi, c'est que je ne suis pas à moi. Mais mon bal, c'est que je suis à moi. Je suis à moi. Moi, je suis au Lito, je suis au Pourquoi pas lié? Je suis au Tchaka Lito, je suis au Tchaka Lito. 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 Mindele suis au logique. Mais mindele ba komi ko beba à partir ya modération ya mukili ndenge che. Faciliter et continuer à mukile perdre makambo ebele. Yo kanga. Ko bonga ya kale majorité na classe.
classe il est là côté au bongébé bah tu vas autant à mingi mais misala comme mimi mukey misala bah tu vas avoir ça les belles bah tiens bah robot bah patron bah tu vas progresser au bongébé bah voilà bah tu vas chiter à les réunions nionso si on perd si confiance dans votre tanga pose un peu misala comme une condition à part classe il dit moi bah le banayo bongoré au régné si on boy est allié oh bah zobi ma bah zobande bah oh bah tamboli nanzambe mais bah boy koto saba bah tout na misu bah bimi bo bolole oh bah c'est pas ici bah tu te mets tellement ma boko mais pas nanzambe bah yinami so so comprendre nga na te ayo original so yo kinga version complete pero do so te abatu te a mutu patience lingo ta mana camion za kizaka ba wolo la presse n'état mabe mes frères malo ya malonga oko saka accident te po frères za kitoko keba o mata camion sika to betelo maboko le kimbang manjo za na frères mabe oko kufa libo liboso ozo remarquer te ke bato bazo bangisa mukito betelo maboko comme si ba pile biso na mbongo tala bango na suka bazo nuna teme batiki mbongo na banda ku inachever bao to somo na pia kaneti basanga tine ba wolola ma bayayo bakola sambongo comment bakufa kate me baliaka mabeto tchola me bazo u bazo umela po comprendre or na vérité o azoli a bien faume le kole ko aliaka ma mabe mais na période toza batu bazo bonga tozo betre bango na boko bazo tchola biso me bazo kufa no no ki comment foutre la sisi match ko le kabiter abimi na ma na match injustice yango ya coach tu ya président tu ya supporter ndoko yeba l'air tout ça et ça l'air moko soyo kinga sérieux linga moteyo azote ayo mais ko sana confiance à pasteur te sana confiance en za ya nzambe pour moteyo azote ayo ko mona ba bêtise na pembeni elle mbisa ko sambela te so po pasteur apengu yo pengu soko yaki ya nzambe te oya za ya nzambe ayo ko ande mateya ya moteyo mais na confiance à l'église pasteur apengu apengu te talinga te pasteur ko beba na changer guise nzamba saka mo moko véritable chrétien et ça passe pas semble la rébellion tel la tabo santo la que qui bo santo place pas ça te banganza nzambe bate ya bino yaya yaya oyoka na ye biso ba secret professionnel vraiment et comme il a son fongoli bible bo tangi ba verser belende mu tabi nzambe mingi ye yeyo ye baka français na anglais bo peso posa munene ye gizi po ye bi français na anglais benda bandi mebe e bele ko lo ba français na anglais n'est pas dit ko bongoli mote motema frère dis na ko sembe na munoka mboka bo cholinga me prier na nzambe yo ki ya so ya solo yaya mote ya bango habite so so comprendre on comprend pas ça on comprend na ye biso ba vérité clé yango moni so yo ki nga na fongolo ba périmètre ko lenga mutokuti na mukilité a chama ndenge yo chama to sande ya chama tu baya avant pour conseil mukolo ne pera melena bato si ya sima o rosa pe mukolo na ajo bimisu ka pembe na maele zo zoba na rosa petit muke na na ajo muke me maele muko mukolo me droit ki mukolo ba boya ka te po soko ba tu conseil mukolo ko bimisu ka pembe te ko bonga so za ki mbongo ne ba patron yo so ba nu ba nuna ko nune za volontaire za ya nzambe vraiment sécurité ko pe sa vie raison o yo zo ka piango maele pe so ki kimia vraiment conseil au semana likele la lula za lokanzo non jamais yé pas content ma lokola nya nyama au mana furmi abanga ponde ka pumba makasi ko le pa tala kana se jamais bango tu babi ke to sala mananza tantôt renya ba nyama biso to pia kanzo ku falar pa le kamune on a mis en tant que chef du quartier de fou furmi fo yeba habite so so comprendre on comprend on comprend nini etindio ocho la muninga po yo java avantage. Est-ce que copiler ça va gagner? Au moins on va se rabattre partout, tu vas mettre tout le matériel, tu vas piquer. Au moins on mobile ta chola, ma cola vit mon bail passe, il n'a su garder une minute dans ça, à ça là. Balobani, faut mettre sur quelqu'un qui est bas. Gars, quand on a le bar, faut mettre. Ola l'anzala, na tongo ba wolo la yo, ou mais l'anzala. Soko le na butu, ola la laisse. Ata ba monite motonda ki ola la ki na ki. Ken amo iba monole na 6 heures, ba mettre ma bougon soko zangi apo, comme ton man a défaite yo. Que ba na vie, on appelle ça conseil. Oh tout bozo mona bo qualifier te pour elati mabe et lambate mte bomba dignité mutu dignité mte bata mona ba calcul nzamba chapo na venir na elobi ngamro kolonga nzamba ko pimela nganga mais pas chapo na distraction a kotinga na makama mabe comme si ba mfutanga njo kanda bombinga po botimbela nga ha te vraiment et peut-être ça se comprend on comprend on comprend election avant cela moko manka tant ba tali po na ici et si li ba tali a jendenge pousse ni ba tali ba to ba bongana e comme trop tard. On a souka ndé virgule souka mtako gagné yo schéma ya vie yango moni keba na kolomuki omona kananda kuté mamwa linga mwana tchela ke fufuna bana bandeko sikata
Atila ke na kubata ma. Tangu mwana mwana mama mi makene na shamba kanzo kama mama ke. Asali kana ngale na miso baninga. So wale na miso baninga mama chelo fufu mune. Tangu bako mwana bako ina yopa. Alinga sala kwa bengani okuno legi ta bata ale na shamba mebe. Ebele. Depa sinza ma lexa babiso. Aboyi ko lakshana banzela lokumu ba tutu ba mon. Abombe na kikuku na banzela manko ba tuko timbela te. Na suka pa komiso cha challenge. Tala karate ya kishan. Ayeko lakana ba ninga te mayeko lakana place aye mo ma beta kana ba maître nyo nyoso. Jacques Chan ye. Habite sans comprendre. Non pense ba piste clé. Ya mo ninga na ni ma formation nzama me maranga. Alexandre Banzela kwata sa témoin. Gambo na kufela nango. O anyo kama minga koma kana experience ndire muta kola tro. Vraiment. Pour tous les passes fait te ayo. Ya mo ninga ko banda 1000 frati di kolo budget munene. Ngoko ki makonga na ko ki matin. Na yebi difficulté à partir à 1000 francs ebina na ko benda vie prolongation pour mbonge bima ki kilo. Vraiment. Bagarre. Na tembe. Nga 1000 francs. Panu mbongo mukyo ko chola ngoti. O so ko choli mbongo tala osala ka rien o sengi ku to senga bakabelo 1000. Momoni journée faux. Po pesi nzambe faux po bibi na 1000 francs. Oro sala ki pe lo ko te ba pesi o fe. Oro ku mi satan zambe. Mais nga 1000 francs soki na zui. Seigneur merci na ndongo pesi nga journée mbongo fungo linga mko. Na ko liango ne kenge. Na ko beta kalki na banda ngona l'air nini pepe sanga bijena za la lese. Hein. Na ko tala ka tongo. Tongo ti du se sona makolia mini fa na ko bepsa tour a midi pambe ko sana manka. Na ko za tour a tongo na bomi. Na ko mema pongi lo ko mvule beti beti ba 11h30 po tour a tiak makamba tiaku e kufa. Ta ona lamka na 12h mini fa ko mlo ko a demi journée. Ko liango pe ngulu ngulu 14h te 19h ko telenga. Mais mango suis dans la prolongation, tu après 14h30, 15h, quand tu as pambi, tu as bimbi. Tant que tu as un gosse, tu as un masolo, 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 tu Oya ko mona ole li tero kumisa nzambe. Jolo ko ale la kate seke nzamba bomba ke mala. Malamo. Oro sana pas yo boy ko lo bapo pesi chez ma vie calme ki o pesi ngo entraînement. Yango moni ko lo mikira tero mutu msusa koli na age. Sona tindele $200 ko ma biloba loba. Ako manke respect na batu e bele pe ko fingi sanga. Vomatika la piaka anu na metia ko mama ye. Bayele. O mona kata suka kana ba $20 mais côté age 40. Côté mbongo lo ko mona oui, ya 8 ans. Pourquoi? Ata la sona simi se $500 mi. Ako cha bato mal à l'aise na mona mutazui de sa ko mobenga mikolo ba petit na mona mutazua $1000 même na ndako na bangu ko manke ba para ba botai pani ni mbongwe lekiye lokwa pale ba lemba mingi pondu so ka samsi musu na zo ebisa yo ba tinda linga ko combattre pourquoi mbongwe sana poche ko remarquer même moi so ya cha sem so ba soni na mosi lokwa sana mbonga so finga na mama bota moi moi si ba para ta ba yebite tango ba kanta tala mon éducation na Congo e kufa Bozu éducation nyoso bokabele église. Or église a lele sandenge ya kalate. Belgise tikai na kombo sokoti na kati kimokilie be ebele. Civisme e kufa. Na bi civisme na tangwa Zaire. Civisme lele beba. Bokoti sin église civisme alikoli kolo. Même église e kaboli batu batambongo privilège. Babola bosonga na se. Vraiment. Oso mwana mobola ni église la bima kambandi mele ata prophétie babaka zela oya tokotala si. Sima. Mutambongo ataibi place auti tako sakana mona ki ange bako ndimene mbango po moni budget pana e lokola ngindi seke nzamba linga emi bebe ko bonja na berso ye ye yo ko yeba bo che gisi na mankadi ate original tala ate original o moninga kolo mukidi nanga o nyoso na kuti na mukidi na ko pesa respect selo age so za na cha papa nanga umela so za masa merci so za le kitika la Na kotika la ko manke o ya zangi to azuite. Pesa ka mutinyo so respect. So lingo pambo la mambango afocha atoche masoko na kiche glisi temo pambo la mimbango. Respecte muto kuti na mukili selonde ngena e. Aza la piaka piaka te valoriser la take mutu. Bino ba komisa ki camarade afek intere. O ya bonga o za na famille bialo ba français de pirio. O za kana kupa zanga tina manka. Ne passe bokaba dignité. Wega o reconnaître bango na suko komi trop tard. O lo bana tanga saka piaka yoka. Mukola kunginda so ke tala jambo liko liko lo yoko bosa na njoko lo bana ekala bo a bomba. Vraiment, vraiment. Ote o polele ya même tina ba famille. Yoka nga. Pimela mutu mbongo yebise malo ba mala. Conseil gratuit. Bolingi fia ba tu trop kochola. Fio na quartier na fiona ba katina na ete za pena ndumba bota bana bana tata. Kindumba nga salela yo. Yo mto bimaka na ye. Comment yo balo sana moi si mozo tia fina e ka se ko lula ka eti le lo vraiment et alors ya yo na ini
Kendo kabela mutu yo na ki mukolo komi pete olembi abomba yo ene lokele ki mabeto za pia ko fandeli mutu sko makamne simba tando buleka ka yo akanyendo ki alo belo polele ndeko na vivaga lokwa na katela vi na nga corne tando ba katela vi corne ba to comprendre ka tela ki ke ko tala yo lelo te tala ka yo na ba 70 ans na ko sala wapi ndoko e ba valeur a vie. Oh, c'est un théâtre. Vérité, c'est un théâtre. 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 A comment soka zui pain soka zui bana a foute la place a kikuku masala ka toti kana nyonga papa wana te muta ko fula yeye soko tali eti na tenza mataliti lo ko alingi yena se pesa yi nde bozo kama batu bake ne gisi ba umeli ba bonga te me priere be ebele oya sambela ka te me lipambo lezo fu ezo fungwa ma pourquoi a tosi chema ko pesa nzoto valeur ebele ba kene ke grise a koti nzoto ba jeune makambe bele bele mais pona ko pesa vi na ye valeur rien. Assemblée la ramakota banyongwa ma aboya robi ma pan gra misala pa pa mbate kendo teka na wenze un ngana mutu mukila te zala ko opera un makamana elanga te olingi misala ni lokwa nzamba bibo za mitu ce qui fait tala noka kamawa ndeko nzela ko bongeza théâtre ya vie vraiment o moni babongi ba sala misala muso atayo ko mona nguta ya ya yana ba pato muso ka betro parcours no ko chola na na vie na ngamoko Anginda pe aba pale. Abete langa masolo bando kati sana braza na seria kala. Na ba bute ya masanga na mukongo pa kendo teka na braza. Lelo nzamba sali male male mbesi mbabi risko na riska na nzela mai. Na eba na jite mena zo sinyo kati ya braza na ba pirogi. Mwani mukini. Na mwana mtu msa anginda na kisasa aebi lingala biente. Auta mboka ayawa alanda barte alanda basite alanda lofundu te. A kota na kop ere zo tanga babari na kino langwa lelo pona renya na za prete na ba momi ya zo kino beta kop na ko jola fina ngeko simbela wa wapi atali famine ba ya manka pere soka ku finga na suki le roi la pere za bande ko na ba za na bo manzo to na bi maloko avant na ke ndoko luke ko simba wa e bele ba ke ba poto aska futi tika na njili a ke ba braza na bangola to finga mu yibi ndu ndumba kop a ke na sala 4 soko ki sa ndenga bungo cho ocholi. Ora kenda makia kubete ba kopi kiana gisa sana koka soni mboka mupa ya soni ezate. Akangisa mboka malem malem belola koma na pote situ kisa mtu saka aha. Ora na gisa so saka pre, pretri. Ye bolola ke vi avant koleka yo. Vraiment, vraiment. Conseil. Vraiment. Fungwama. Ola leli makia ngulu. Nazo peso conseil. Bo pesi batu ba foti ebele pamba. Bo kabeli eglisi ba foti. Sata zui lo kumu na makamba meritate. Po ya sala masumu. Sata RDC atala ka kongote Kongo esa loko la compagnie esa nga batu ka centenaire makengela ngo mingi bino mo bola musaka sata Kongo obi sata atala ka nde Gabon Nigeria Afrique du Sud kota Kongo pesa mu Kongo pokune loko ezate bino mo yaka wala musena makasa tazo tala gabo ka sata toye boso ka tali ba kongole boso nga boya si oh, t'es tous à presser, sinon t'es tombé. Quand on a mangé un jalibé la porte, on a mis son macam. Des macam tout ça là.
Ozoé la coluca bangage, maman Cambo, on paie sa dépense, il n'a vu, mais nous autres, on a vu coluca, parce que le colango sans franté. Ozan âge à 23 à 20 ans. Ozoman n'a pas si papa, maman, ma colis si bino. Yomoko bomba, Ozan ma Cambo, belle, tigalo, yongo, na moutou pour rose, la solution yomoko, hein, te. On a son bassa avant même à 500, exacte. Pony 500. Quand personne est connu, miss, basso pisse, on a balabala, moutou, quoi ça, rien. Na prêtre. Na solo na ba momie belé so ba moninga danger. Na conseiller to kenda ba inga prêtre so na kero memeloko ba monanga so. Zoba. On dimi lo kumeti ka la basi ba betra ko maboko mena poche mbongo. Exact. Kaka na nyongo nyongo ko benga basi ma solo belé belé chese ma nyongo. Oko kaka yo to ke baksa mwa si boko vivre nde. Ngeni. So ke yindi o famille na biso ba ndoki ba lekimi. On ndoka libo so yo yo moko makambo kangi na vi. Bomi che kaka bino moko boko seli satan. Ngana kotika la kuwela kuluka engagement te sokinga mona ko kangate vraiment ngana ko kingate na bakselo ko musili ko nanga boniko bate ya binopolele mama tala tika sentiment sale la vérité zalo wa mundele oya bongite abala kate na mona mundele après na fa ko koma na ba 54 ndaboti mwana retard exact hein na nyina bota na la capacité na kabaka mona pa bande ko so ba éducation 4 Sokozo ko kabana te otine pa ya ya o ya ko lobana isa different o yo lobana yi bana pe ba ko la pa ba ndeko soko tali ba lera na santé me ba yo ka kama ka musino ma toy ko lika fimbu na pa na pas ko chola ko tindika na senga ki o yawa yete mta ko sali ka mu bazo sa isa misala nyoso yanda yanda ko komba ye otali age muke pani lokola yo fele avali afanyo anyo kwa ma bana wana to moni ba ona ba fami na bi sa yo ko tinda mwana konje ya ya yo tala ka mwana santé Yaya boko le linga mwana bien tata mwa zo boko le linga mwana mwana zo talaka na ko sala ni na longwawa soki yo ye ba ko sikolo ba malamu po ba kata ba lingi mwa tango ko balika mwana bitinde be akano ningi sa fufu me papo na fufu fa zela ba linga ba zo yatika na yo muke ya su ya suka azo kama gena ndako na za boy mwana si za timbel ke na zo nyoko ama ko kabara bana le nyoso me tala tata le nyoso na ba na ba Yoga disi ba simelanga bana na bayana nga. Omoni santa mwana nga zakibo yete yoga ndi santa za ko lianjo ka santa misala bimba pake pona ko kombe be ebele. Bolola tata. Bolola tata. Na waye biso ba vérité. Yango moni vi ya mutu ekenge. Poko mama yele bimazoba. Soko lingyo tambwa na nzelo ba ko betelo maboko okolela. Tambwa na nzela le ko kwasumba na ngana. Ko toto ko le ka ba so misala ti muyi. Ndenzela recite. Ko bonga sa opaye prix résultat est négatif. Zela ko bonga fo chola man. Zela ko bonga fo bala sa ko musa. Zela ko bonga fo ba wolo lo ko sumbi na coupé. Soko ndima kam nanga o mona bonne. Soko lingyo le ka pa vetra ko ma bolo wa loreya o souffrir. Conseil gratuit. Paye prix à vie. Yelo ko sangi ba chena ki sa sa. Ba lingi ma solo ba to minene na muno ko sa ba misanzo to na moyi. Soko la xia musa lo sala ka choli pona ko senga champion. Yebisaka toke kapa anga kopote. Ba lingi ko comparer avec ya passe ya Congo na mindele na po. Na poto. Tala je na poto mundele America sali rap. Eh ngaye. Ateki 22 millions de disques. Ya ya. Kokolota. Kola la kutu sa mutu yemo na mbeto la mki na pongilo kwa bitumba bongo na balaba. Na la mka tena sa pongilo kwa bitumba. Mutalali masutu kilo kwa bitu, bitumba. Bongo ya kutala. Na ote ya yo original. Keba na vi, conseil gratuit. So yo kinga, na zyeb soba verite. Zoba zate. Yondo cheli fina okalo kose li batu. Oboy komi bimisa, olu kila o rezon. Okabeli o rezon na o batu. Yomu koke konje sa motif. Oba sala kandeba mi mangaba charge na yo. Soge zangate we yaya nanga. Soge mweni ngate mama abiso. Okama ngate mama noti na jama 70 ans. Orape mamiku elembi maso kontine koteka fufu. Yo yako tuna akabo chelinga wabi. Yo mwono na jama 24 ans, 25 ans miku eza makasi mokenda repo. Opeme la nini. Obe la kate njote eza makasi. Batu noka moi. Balo babi nako kokate. Nasala beba fobulo. Omone loka batu kochola. Yo mwono na muno komasolo minene. Ko bangi sabatu na masolo minene. Yo. Pona kubi msantoto na moi. Bolole. Pana kotala mbongo abatu champion congolais mentalité reculé nazolo bana yo ondi mangale lote omani fi na yebisa yo ato prieti na sang pwe simba bima zala challenger bagarre ondi melangate la vie a parti au courage bima zoba
Bima bolole na mukio zwa kabachola kioke no kutala bande ko pa pesa ka yo après soko baluki bacho bachola bande ka kisasa ambule beti beke ndo tala chela no koma ya fufu erozoli abangu tu bazo tala zoko zoti kaliso bisolo o comprendre nga très bien bande ka kisasa o kabelo $5 na fete na ma fete na matanga komo ne ko panza no ndire fete ta sale alibu aka kutala nga troye zoko kikambala mo Banda les gens voient payer $5 comme le coya kebe. Azo le baka pas mon abi miso pa pamba. Ce qui t'aime bien. John yaka, o yaka pa nanga, ya na yaka. Na bana binoni. Pourquoi va falloir nous ici? Ba congolais ligni makamba boy. O yako bangi sa pa ngo matoi. O yako tinde na moya bi manda monyo kwa zoba. O rentera vina ye, ya ye moko. Bimisa yo, acholinga, afingi biso. Mozota le labat comment il repère sa vie de potango comme mukolo ko sala onin mikuwe ko lemba o rembourser yo ni na yo na nzoto bo sami bale na kacha moko bo bundela moko e ana l'air moko za obusho bo nzoto aboy azakolo yo maboy yo panini akomi na posa boka boka bwana so so simi sa ko muketo ko pese raison na ki sa so kolo mukide o sala batu ba chola e bongo yo zo kontena nani valeur ba ko pia yo posa courage Zanga tigala piaka même mona na ko sumba tipo ka nyamba ko kutawa wana o kama eh bandolonga la mwana nganya tango za ko sala tondolonga pona profi ko tika fu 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 bandolo ko yema kama mwana tali yo yo moko ko telengana ko zo konte na batu na te original so yo kinga linga yo ko le katu pesa batu confiance moko za na bango te mwete so yi famille no propre ba ina yo bango batali banda Vous comprenez très bien 2022, en gros. Calaté est aussi. Il y aura Moussus. Bon, on a un bon bel angoué con. Tel à janvier, tu reçois Kawap. Ah, Jésus poussant. Ya, ya. Vous êtes tellement le gars, vous êtes bon, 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 vous êtes que notre babola muso moni pena vina passe mais que notre na masina bana esengo mbongo na bango ba betela ka tolo $100 o côté muso batine ngo babo retour eso mais pa na bango pesi mosi mata akabole pe fufuna nda kuna bakicha nda ko soma mika na $100 ebna ke na ko wet kito boke pese ya sombi kicha belo ko rapemba tongie mo loko operation fa inanda mo personne de batine ke na ko poti mbela te fanda ka na zela fufoke sakana yo ko banda challenge bagara Yo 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 ko ta TV o tu na nga plasma. Plasma. Yo tande 14 pouces. Yo ya ra. Ya tro luka ki ya. Ya ngo yo. Yo ta si sa ke. Yo tu na 14 pouces be plasma. Ma be so talité TV, ta fe so radio. Si o talité. Me ba muki. Challenge. Ba gara. Zamba pambola. Na lela bino tu fort vraiment. So ki ma te yo. Courage. Zo ba te. Lingo yoza, première église moté manayo. Kobonga isa prophétie, première prophétie yo moko soko lingi yo koluke la oyo. Et le raison bon misayo, o pesa vie na o soni sa motif. Oyo ka batu soni sa motif. Na ko sale o te na ko sale yo na Congo. Eh, kobonga isa na soni te. Bo bolo la ngame lobi sans frais bib. Ke na tamba na lokumu ko misanga prete na quartier mena sanga mbo mbongo. Ka bo mena tamba ne mvule beti boy, waya waya. Na kei. Ok, wapi na zoya. Kopera baka na osuka, nzoka keti za zandu. Wana obandi mvulo matanga baki sadra. Ozomi kota masole zanga mutuna po e masole wana. Klima lo kwa na Europe. Wow, lili. Alors que lo moka somba na tombola epi yo ala tondra za na Paris. Mamu kemka kompetano za na Bordeaux na kolata boy bolole na makanisi. O mili fa pembe bolukate. Sakana yo. Ata kuilungongo koma toka sangulu. Yo koma ta mushi. O sote ma moti na Europe. Braza pa motaka na musika loka bo kabana na uni. Yo so vina ndoto ababa. Ngana ko bonga bolole oy. Pata ko kotse bango kacho sa motif. Leta loko ta bango. Pa ndo pe ma zo détruire pays. Pata ko tina wa kendo bunda na Ukraine ba bango. Zo mundu ona za kota ni za kota ko zala bomo yo ko bomo bolole oy. Aya bien, ça va pas bon.
Voilà, Jonas. Voilà, comprenez les maisons, c'était la pensée. John avec lui, c'est toujours comme ça. Merci encore, on continue juste que vous abonnez la chaîne Abino. Et toi, Centre Télévision, c'était la pasteur John Tolly à Pété. J'espère que chacun de nous a su par Naïen Atoli Oyo. C'est comme ça que ça va se passer avec le pasteur John. Il y a mal à mon toujours photocopier à tous, car ils ont Tolly à Pété. C'est facile à vous comprendre. C'est tellement facile. Au moins, quand on a battu le roi, le pasteur John de Belbambo, que c'est le roi. Donc, tu es bité. Azo Pessa Tolly Oyo, l'église a Pessa Gaudi, Azo Pessa Gaudi direct. Merci encore à mon coordonnant de Doumazi, mon directeur technique d'Aolé. Deborah Tombe, je te salue. Philo Manguele, Bébé Tatoukoulou, je te salue. Bédi Tombe, je vous salue. Daniela la patronne, je vous salue. Là où vous êtes, Daniela Tombe, la patronne, je vous salue. Merci à toutes mes fans de Fred Mac, tout mon DJ Diesel depuis Brazzaville, DJ Yorobo depuis Brazzaville, DJ 615, DJ B13, DJ Ashboy, toutes mes DJ, je vous salue. Moi, Fred Mac, je vous dis au revoir. Retrouvez-moi sur un prochain numéro. Merci.